Magazino Magazine Kinshasa na biso Réalité ya banaki Réalité ya banaki Réalité ya banakino gouvernement moutatier ou bien bango moko ba recevoir nga ba chauffeur de batier et puis essence ezomona ba carburant ba wa pepa ezomona pourquoi augmentation ya prix boye na katana ministre ya transport azomona biloko te transport ezali na 500 francs au ministre tika na 1000 francs uti wa ye ministre transport azomona biloko wana et puis mbongo na se prix wana yo lobi na 1000 francs na mbongo ezofutama na se siko muto aza l'état muto aza na uniforme sika ke musala kozonga te fo aza na mbongo te papa yango pe na tuna eza faute ba chauffeur to ya ministre ya transport azomona makamata azomona ngote chauffeur azo alamungi na tonga tipri na ndenge na ye carburant matite bon transport ba prix na ngo ekomi ezaka na l'air soki oyebite soki mobeko yango ewuta wapi okokende neti na lebo na okende na kofuta 1000 francs na retour oyo bazosenga 500 francs alors tozo comprendre te soki ba système yango ewuta wapi et puis bakonzi baotala bango eloko wana bareceveur baomatisa baprix na ndenge na bango bon bango baomona ngo normal moto akoinquiete bango aza na ye te nakosenga na ministre ya transport batika système oyo ntango oza chômeur ntango ozolukaki bokonzi ozoloba makambo mosusu na bapeuple ntango okokɔta na esika wana obosani no kutu peuple yango okomosala makambo oyo yo moko olingi oyo bango lokola baza na secteur wana basengeli kotelema makasi mpo okende ezala butu ezala moi transport ezalaka nde toyebeli yango na prix moko ale bango bazomona na bango souffrance oyo tozomona bazosenga omona moto alobi na 200 donc 2000 oyo kuna alobi no 3000 eka 300 francs yebake 3000 so oyoki 200 francs yebake 2000 tozosouffrir makasi surtout soko obimi na 5 heures omona ofuti 100 francs donc 1000 francs mais soki ekomi kaka o 7 heures 8 heures ti tokoma ba 9 heures wana oyoka kaka ba 200 francs mais mpono okende ozonga ba 6000 na ba demi terre okosala mpe na 10 000 na devoir wana ya kolesa bana oke makolo na place à 20 minutes osali 4 heures du temps ya makolo bon na likambo ya embouteillage surtout wana tomonaka fo batika système wana président aza mosali na biso peuple mais ndenge nini soki président azoya embouteillage eza te biso bato oyo totie ye wana ale tosufraka na embouteillage tozotambola na bamboka mosusu tozomona ndenge barigueur ezala oza komona mpona nini lokola rigueur etonda kuna bato bazala te e place ezali bande passante omona ke chauffeur atelemi mpo bato balingi batraverse ale biso lokola kobanga eza te ale tokoma omona ondire bango moko bamikonzi ya ville ondire bazelaka mwa bambongo ya bambota likasu bango bazwaka na bango do yango omoni rigueur ezalaka nango te Ah papa tozokama phénomène 100 francs soki euteli wapi mpe bandeko na biso bareceveur na tongo 5 heures fo bima owela bisi na 5 heures oza na 100 francs wana so babisi 100 francs oseke 1000 francs so bokomi 7 heures emati 1500
16h bis ezongi 1500 2000 siko bande kwa biso baoke misala puis bibali na biso ki tozo souffrir transport ezoleke belé na journée boye mutu fa dépenser akende ville dépenser ya transport il faut dépasser moins de 6 000 7 000 francs wana ka pour na transport siko salaire ba ozo ya malonga te mais mbongo azo dépenser na par jour na transport ezoleka ebelé tango tala ki salaire yango aye nango transport okata par jour bana classe bani tozo kokate. Donc il faut balancer sur ma cambo et transport et quitter na C chaque jour donc il faut embouteiller tout temps la camakolo ba ozobi mbongo ba kongo mbongo so kongo tam teje ba sundoli bino bo kitisi bo komo ya makolo mais c'est au futa qui déjà transport pour avant mata faut futa transport so pesi mo auto mata te tozo mata transport na c'est mbongo donc mbongo na c'est après yo mati na motuka siko so ka embouteillage a sundoli na baluki na ye atiki bino bo baluki azongi akiti bino bo komo ke suma komo au poussa luki sous transport mususu papa nga azif ba kondu bate sui kama embouteillage puis en plus na route mo kali na biso tracasserie ban na biso ya moto ba obula kitoko te ba soda ba te wana na route mo kali ba zombuye ba na moto ba ujana si ba ujana ba na moto ba osala bien te kokanga na kokanga esaka kana kokanga na kokanga soki ba obaluki so leki kaka venya na akangi ofo fina mbongo 20 000 francs batika de chaque jour ba na moto ba olela au moins la robima tongo boye bakangie moto soko pesi 40 000 50 000 te ba otika moto te mbongo na ba konti ba mona ngo to ya bango moko. Exemple les policiers là on va tirer la biso bazanga matiki bango ne mba créer ba embouteillage oyo soko pesi 200 atiki hôtel maana bafuta ba policiers là bango pa évacuer nzela surtout nini na lo ba pona ba mutana eloko basalaka eza te ya kokanga mutuka toboli bapine 200 000 toboli nga bapine na kozala oblige na telema place anga na kocreye totalement embouteillage mpona bamisa bapine na ngai eza mpona bakutanaka yango naloba général kasongo azwa charge ya bato na ye soki bakoka kofuta bango talongo na bango atika bango bafuta environ nazosomba 10 litre pompise fo napesa ye 15 000 wateke nanga 10 litre sikoso nasombi 10 litre 25 000 pompise alenga 15 000 nakomi na combien somala kosomba mpona perdre to na gagné aussi lota biso mpe baverseme mata mpo nanga baprix mosusu tobangisa yango ematya biso baverseme embouteillage eza na kati ya ville ya kisasa na bokasa partout awa nde tobulaka awa puis bamajorité biso na bokasa mingi mpona baroulage presque ebele bakomi azuma 1000 francs na ye akaka nzela tasi nzela akei yakasa makasi ezaka na bokasa likolo baroulage donc mosala awa basala bokasa apa kozwa mbongo eloko moko te basalaka na kati ya bokasa awa phénomène na cause ya carburant emona na difficulté tobombaka ngo mwa 1500 mwa 2000 mpo nini ti olongo awa mc peut-être awa okolonga na 10 heures okomi kingasani 13h 14h oluka carburant mati 3000 francs soko bi osomba ngo il faut laisser pomiste mbongo osombi 10 litres opesi 5000 soko komi na 20 litres il faut pesa 15 biso boya bengana okende nao station neti na minute tototia carburant na mutuka na biso tosombi 20 litres topesi 5000 na demonome topesi 5000 po taso 20 litres ndenge siko yango wana euta likolo nango po tosandeli boso bosomba carburant bon babongisaka makambo eza likolo mpo biso toza à l'aise soko baarrange likolo biso tokomi à l'aise. Toujours na souci ya kosunga mboka pe kosunga population congolaise kaka ndenge boyebeli société oyo monene na République démocratique du Congo Beltesco toujours pembeni ya population na ko accompagner bango na nyonso lelo lisusu ayeli bino bakaye yao pona kelasi ya bana na biso classe ezali kozonga kala te awa na yango
kimaka deja mbangu na ba magasin nyonso ya Beltesco oyebi ezali partout awa na Kinshasa na ba commune nyonso soko tuli magasin ya Beltesco ezali po osombela bana na yo ba fourniture scolaire ya qualité supérieure lokola ba cahier yao ba stylo Simba pe ba cahier cartonné ya ba format nyonso ozana besoin ozwa ba cahier ya qualité pe ba stylo ya kitoko pona bana na yo année scolaire oyo bazala à l'aise kimambango na ba boutique ya Beltesco okozala desiti tozana ba cahier à 100 feuilles quadrilignés tozana ba cahier à 48 feuilles quadrilignés tozana ba cahier à 24 feuilles quadrilignés tozana pe na ba cahier à 12 feuilles quadrilignés ko bosana te tozali pe na ba stylo Simba ezokoya ezokoma tozana ba stylo Simba ya bleu tozana ba stylo Simba ya rouge tozana pe na ba stylo Simba ya noir tozali lisusu na surprise mususu mbula oyo tobakisi toyina ba cahier cartonné ya ba jeu kitoko o bana balingaka ko bosana te balobi tangu ozali ko somba kaye yao vérifier bien soki ezali na logo oyo ya Beltesco po ba mwifi bazali ebele oyo bazali ko pirater yango donc soko sombi ya mwanza ekolia yo okoumela nango te po ekosenga obakisa mususu kasi soki osombi ya Beltesco ozali mobimba ane mobimba bana bakotanga kitoko po bakaye na bango pe ba stylo na bango ezali ya qualité supérieure o tolobaki te tolobi Beltesco vraiment mosungi ya mboka Kinshasa et l'équipe partout. wana passerelle la liberté et eloko esali mpona passerelle ekoma wenze eza nzela oyo basali likolo wana nde esali mpona passerelle ekoma wenze pourquoi parce que bato babando tya na se na bato babando katisa na se babando somba bango baye komona bafongoli nzela likolo omoni bato bamati kuna mpona bato bazoleka likolo basombaka bango likolo eza normal te mais quand même basali yango parce que bato bazoleka kuna na likolo ya pont le problème eza boye omoni pont oyo nini esali mpona bato babando teka kuna bato bana misala ya bien kutu te so comprendre bato basouffrir makasi ndenge bato baza basouffrir makasi yango nde bamoni ke olie topandaka na ndako tosala todébrouillaka ata likolo boye ekosalema bien conseil na kopesa na baautorité na lobi boye conseil ya bien eza ke misala balukela bapeuple misala ya bien oyo bakosala mpona babanda osala badésordre te comme tel soko otali likolo apo akomona basumbi makasi so comprendre l'état asala na ye mosala na ye te so comprendre l'état ndenge aza wana azaka mpona koya kosangisa mbongo likolo ya pont epuis kokende soki otali likolo ya pont wana tokomboli plusieurs fois banie eza ebele so comprendre l'état aza mosala azosala te eloko na kolancer pa l'état na lobi balukela bato misala bien mpona bato basalaka mpe so bazosala bakosala babétise nyonso wana te.
bon eloko ezosala wenzana ezala likolo ya passerelle bamama na babandaki koteka na se awa vi ke baassainissement oyo baosala wana bamama na bamati likolo koteka na passerelle donc eloko ezosala mpasi eza difficulté nde ekoti na kati ya wenze baespace liso eza te oyo bato bakozala bakota bateka donc mwa baespace etika mike bato bakota bateka ti libanda donc bamama na moye mpe bafanda na bandako te bakomi ti na niveau bamata likolo bateka bato bakokata kuna komona mwa eloko asombi message eza ke non wenze oyo so totali bien espace eza na nsima espace eza na nsima terrain moko ya nsima eza kuna maintenant façon bamama na bazoteka bazowelela bapla mais soki batie bamesa ya bien bakozwa bamama wana bamemi bango kuna na niveau ya se d'une façon batekaka kuna bato nde balanda bango kuna yango wana omoni ke non neti boye likolo oyo neti na bapasserelle so otali kuna baniere bato bazosumba biso baphotographe tokokombola donc tokokombola ezala nyonso siko bamere wana nde tosenga na bacondition moyen eza bameka na koya kotala meme baespace oyo etikali ya vide mpo batia population baluka koteka kuna bavivre bien. na Pascal na saso de mouton. Na saso de mouton epekisami muto akoteka te. Epekisami pe kozala arrêt de bus te. So lezo koma arrêt de bus par rapport ya ba policier oyo baza. Bango nde bakotisaka mituka bapesi bango ba 500 pasi ma baso créer ba embouteillage. Mais za penza ebongi te ke muto ateka tala na ta salité oyo eza. Ba konditant basali eloko ya malamu boye pona ko aider population, il faut suivi nango ezala. Eloko nyonso soki osali yango so suivi eza te eza malamu te. Tala solo ya masuba, tala yo moko moni babwaki ba milangi ya masuba eza penza malamu te. Ezosenga bakonzi soki basali eloko ya boye, suivi ya malamu ezala pona kolandela eloko tosala gese eza malamu to eza mabe. ADG comme déjà fou. Conseil eza kaka boye. Koteka awa ezali malamu penza te. Ko mutuka mawe ko sala penza ebaluka boye. Frère esile tutio. Ekozala malamu te. Ekozala malamu koluka esika moko atana ba wenze, atana porte ya lupango zoteka. Pona saa koteka penza eza malamu te. Yo moko zomona. Eza esika mituka ebaluka. Mutuka musoe ko baluka ezangi nango pe frère tutio. Oko perdre vie pona eloko moko ya muke. Penza eza malamu te pona koteka. Oko yebisa na bandeko nyonso bazoteka, bazotia net ya commerce. Eza malamu te eza ko risquer vie na yo moko. Mabuza ba risque ba rezebele wana ba camion se uta koto na route mokali ezoka chabwe. Donc ils a pena malamu te arrêt de transport eza na tia sous mouton. Donc
bacamion oyo eza ebele soki kobaluka eza bien mais soki kotelema eza bariske ebele bacamion misusu ezowuta ezobima misusu ezoya ezotourne boye bao batemi na bare wana donc bapénalize bato ebele yango bozomona bambuteyage ezosama makasi ya normal te ya mabe makasi po asi asoti moto eya neti entre na ekote na ebalukeli po na si asoti moto jamais bato bakoteka jamais fule ekozala po eya neti entre bato bauta bakami ezouta mokali ezobaluka ezouta boulevard monene ezobaluka kaka sereleki basoda bakanga camion balia na cheke yango nde esambo kaka sere ezala soti moto conseil na alobela baoka bati koteka se soti moto po eza riske eya mabe makasi awa toza na masi na quartier de na soti moto oyo epermettre pascal mais na sa soti moto bato batekaka te so bamama baateka mpona pasi mpona kobokola biso yango mona bato bateka na sa soti moto mais eza normal te po moto ateka na sa soti moto po sa soti moto eza danger mutu ekosila mpe fois ebaluki briske ezibino nyonso bon eza bien te eza mabe mais mpona bango bamona yango bien mpo basala trakaseri nde na sa soti moto mpo baliesa bana na bango yango mutu nyonso akomolinga aya na sa soti moto atika biro na ye aya na sa soti moto mpo alia nga mpe nayebi te naye okutaka ndeko mobala alali naozela transport na baluki nsima boye namoni bato batondi me kolala alali tozomona alali position ya boye ya kolala elongi na se bandeko na biso bajeune garçon conseil botika bimelamela bon awa tozali presque na marché liberté mais en côté liboso magasin bendien bon tovandaki kuna na ntongo bayoyebisa biso o mama soda mutu moko akufi kuna toye totali tomoni tozongi nde natindi baelema bakende oyebisa na siete ke corps moko eza wana mutu akufi ntango toye kotala eza bimelamela na bango kolia mpe soki eza bien te mpo ayaki presque po alala abandi kosanza makila toye kokuteka ndenge alali wana na bamakila na ye ndenge asanzi conseil eza kaka bana batika bimelamela so bakonza mboka bazoboya eloko ntina ezali batika bimelamela eza mabe tala ndenge asanzi makila mpona bimelamela aza mpe mwana ya libanda aza neti fazer ozomona te ndenge azali onga nazaki nango mpona loba mosala na ngai nasali natindi bainformation mpa bakonzi mpe batindi basoda yango moni ngai naza na basoda awa bon ezosala biso vraiment pas si grand journaliste bimelamela oyo bajeune bazopréféré komelaka chaque jour bozolia te kaka komela ebele tala baconséquence bozolia te kaka komela depuis ntongo olia te mopréféré omela bozomona baconséquence siko biso bato basécuriste volontaire
tout le monde a pas si pour avoir acte ça va décès à boyer place sur cette liwa et banité yo moko qui comme la bimela mela oye et provoquer le liwa ou là liwa no kufi yo ça la vraiment pas si pe li sous on na robakisa ba jeune bo préférer rotamla ba carte d'identité pour jour li kamboya katoye bakate carte d'identité et resunga yo na tango li kambu ba zo référence et adresse na yo. Mama o basi ya makolo kilo na lingala pena biebe basi ya mababe basi ya mababe ba kenda wawa te ho ba otula makasi nzambe bando bandaki ndumba yaya ata TV para bino somba te ata kitsa dessin animé osomba te ndako ozwaka te ata mbongo biloko kolie para bino otikaka te baosombelo na lipa yaya kindumba pema luke loka kosala luka osala commerce luka musala métier ya koluka mobali aselo nyonso esila makambo wana ezaka susu te otamboli tambo na mokili baozwaka te oya kilo wana libabe na TikTok bando bandio bina otikala kutu presque soki sexy soki ndeni baolingoka te tino namona te yaya oyo eza libabe luka mosala osala luka mbongo tranquille batiela mobali motema te tiela mobali motema eza métier yango yayoki ndumba eza don oubien eza métier oubien eza nini nazoluka nayeba non lifuti nango ezaka maladi oubien infection yaya lukeloka kosala lukeloka kosala ekesala bien baotonga o déjà na famille na bino baotonga o so bimika ntango odekushaka wana oye oyaka neloo te apa talo simbi na maboko lipa te ata ko morso dendo oyaka nango te epa na bino tika eloko te mais non ezala te basi ya mababe nzambe na ngai yaya lukelonga nzambe bando bandaki ndumba TikTok etolembi yo na TikTok obini mingi otoki pe mingi mobali oyaka te yaya église kuto sambela na minoko nyonso tia langue yo sambe atina ki chinois mobali oya te libabe kotula pasi luka mbongo di telema ko luka mbongo baninga no baoteka makalo leki baona ni baoteka fufu leki baona ni boniko to mona baninga pe baoya balakisa bakabelo ba publicité bato baoteka TikTok eko bongisa bato pe na affaire na ko luka mbongo eloko osala chango na TikTok yaya pardon pardon ko lobisanga te tika Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana réalité ya bana kino